Tobandaka na mbote mingi balandi FM TV na emission na bino ngonga ebeti na kati ya mboka Congo mbote mbote bisika bozali kolanda biso parsi parla na Amérique na Asie na Océanie na Afrique précisément na mboka nanga Congo RD Congo mabele mame ya motema na biso nde yangoyo mabele nde nzamba pesa biso na lobaka yango bien na bolingo tour de babele tongamaka pena bolingo nzamba lobaka na maloba na ye ke descendons nous po asala nini aya ko kitisa akoisha tour de babel na katsa bolingo soki fachi bemba katumbi bangonyo so basangani ba rwande ba kosangala ba kopusa na pembe na bisote na kati ya bolingo soki basangani to simbani États-Unis Union Européenne to ba occidentaux ba kopusa na te na kati ya mboka na biso na kati ya bolingo soki to zali to simbani to kabo moko je crois que ndenge zawana to kozala makasi na kati ya Afrique pe na monde to lingaka ko banda na loyembo loyembo wana ngwe sala kabiso loyembo ngwe sala kanzambe potazala yango mona katoyaka toujours na kitsakataka kitsakataka ne beti ngonga beti na mboka Congo ngonga ebeti na mboka Congo za mission na bino amina lele alele oh amina lele amina lele Uzambe ya Congo eh amina lele sunga bafarde da biso amina Yawe pesa magazina bapardese amina O balonga bitumba oyo bakende kuna ye amina Uzambe sunga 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 bangu ye amina lele Kolo tala miso yangu amina le O pesa chefe leta makasi amina Olongo la liwa pembe mina ye amina lele Eza emission na bino ngonga ebeti na mboka Congo ngonga ebeti na Congo lelo tokolobela mingi mingi penza ba faux pasteur na ba fausse prophétie o ezo pesa manakati ya mboka Congo lelo tokolobela lisusu enrôlement o ba jeune congolaise na ba jeune congolaise o ba zali koya ko s'enrôler pote ba kota na kati armée tokolobela lelo Suto kwa kofandi sa mingi na bayo nyoso ba simbi budget a FARDC parce que c'est très important le lokaga metoro simba ete metoro chrétien ka mukepo nenga za na komida na suka pona kolanda to pona ko bande mission na biso séquence yadoration parce que to banda toujours na loembo na pesi mingi mbote na bayo nyoso bazo soutenir biso a tout à l'heure Oh,
suko landa nzembo ya ye wana, je crois que c'est peli sibino et koti sibino na kati ya badimaso, parce que balobi avant tout il faut toujours ko glorifier Nzambe, avant tout faut ko bandana masan joli, avant tout il faut maramuni, il faut ko zongisa lokumu pa mokeli, parce que ça y est le lobby soto zate ça makasi to pe mazali ko pesa biso nulle part. Tolingi to lobela lelo ba faux pasteur na ba fausse prophétie o ezo pesama. Oye bisika no sozo kende partout. Ozo lekana, ozo mono, ozo koutana, ma bakouba tu bazoloba. Tozan etape nini. E kekene ni biso tozan ango. Ba pasteur ton nini tolo belabino, na ba faux pasteur lelo ba komi tellement ebele na katsambo kokongo. Baza ebele, baza ebele tellement, o biso tozo lingi tolo bela, eza pote bazolo kam lomeya, o ba bengi mbongo. Le lo misala en Zambé zotale et zotambo lavement correctement. Bat bazo sala misala en Zambé na profit. Bat bazo sala misala en Zambé na lokoso mbongo po ba mona ba lata ba lia ba tamo lami tu kabia. Ok bazo bosa na ke mutafuta gazande en Zambé. Ok bazo bosa na ke mutaza mutaza auteur toza mutaza maître o ya a preparakato a sala ka miracle koleka Nzambé wana zate. Kati na bosolo ne quoi qu'on comprendre que Nzambe na biso na lobi bien kati na bosolo na ba obaza na bosolo no komona ke Nzamba sale la bango différemment na la posa ke to me kapel to betana li solo to solo la téléphone na biso eza polele to lobaka toujours na lingala yango wana numéro eza affiché to kopesa yango Obo robenga biso bo sala ba critique na bino par rapport ya ba pasteur obo bazo kamba bino na Bengomba. Le long marche eza bien te. Marche na kata Bengomba eza vraiment très bien te parce que romona ba pasteur ba komi vraiment na ba message moko lokuta. To lobaka na ngole émission moko émission le eute ko lekala. Mais le lot onito mete pe ko simplifier ngo. Ko simplifier me ko kota lisusu na kata bozindo. Eza simple mais profondeur ezali. To mete pe ko zonga. Totanga bakombo neti lelo vie na biso Denis Lesi azo kende wapi na minito balobaka ke vaut mieux que la fin d'une chose que son commencement vie na biso obandaka très bien mais très bien onanga na pesu yo peut-être très bien les ala répéter mais lelo suko zo kende wapi lelo suka no za ndenge nini yango na lobaka ke suka ile kake bandeli vie wana pesa ba prophétie na kati ya mboka oyo kokwa ko imaginete. Amelisa batuba mai bo channel kolo television o ko imaginete. Nazolo bayango parce que lelo même moi na mukeso ki batuni na ba passé na ba prophète na nazavre ba kotanga ka kombo nayo. Sikonga na bomba na kobomba par rapport à quoi? O finisi batuna niveau moko basali na Nzambe na yebite. Oza parmi ba faux. Pe ba message no ezala ki ba fausse prophétie. O yo zo pesa. Lelo to comprendre ngo? Le lot ozo comprendre ango que yo vraiment na imité il faut ko kanga yo ko longola yo na église ko chata adjoin na yo ata diacre abanda ko kotambusa lingomba na imité président ya comment ya église dodo kamba na imité sozo tala makamba de lui laisse comment faut le côté là ina ou bien Denis Lesi aza païen Denis Lesi aza pasteur Denis Lesi aza musicien je ne sais pas na imité na yo comprendre été vraiment. Et ça la passe. On a parmi de faux. Il faut tout le yo. Parce qu'un vrai pasteur, à cause de la oyo, ça la wanate. Ba image à ba boîte, oya au senga pardon. Bon, je ne sais pas. Toza wapi. Na imite toza wapi. Viens nga na ko senga la yo. Vraiment, o lukanzame na nenga bo solo. Il est là. Aza wala po na yo nanga. Tant que on reconnaître ma ben yo, aussi milieu pour ça ni pembe na, nzamba ko pardonne yo. A ko pardonne yo. Mais nazo senga ke oya na ngol oya mbula nyoso oya ozala na sincérité. O sala musala ngo tango zo pousa na pembeni ya Nzambe, hein? Oya na ndenge ya bosolo. Soko moni ko kende kuna te yake pa nanga na ko chota maboko. Ponga pe na chaka pe maboko te na ko tsina ko simi no lipeka. Je vais prier pour toi. Na obonde la ponayo. Ezo sala pasi. Le lomba tu bakomi ko boya biso. Ya ngo moni ke na boya na titre émission na biso to tcha frère par rapport à quoi? Na boya na nga ba titre.
naboya kocha prophète, naboya kocha évangéliste, naboya kocha apôtre, yango wana te kokotsanga lola. Pour kokotsanga lola les ababizaleli. Onga na benga ka fonction na kati armée. Lelo fonction na yo eza wapi? Bizaleli ya denile se eza wapi? Bakomo bengo pete, na emite pete lingo lobanini. Pete lo to pete ya omuta sa peta mutu. Message nini yo lelo koloba. Message nini on yo kokwa koloba. Je ne sais pas. Ou soit otiki okangi Bible papa. Okangi Bible otikeli ba toyo bazo sambela na bosolo. Atanga na ko louete sika wana. Naba na kocha e groupe intercession nuit de prière place wana. Kanga na l'église na yo. Batu ba komi ko ko minimiser ko sambu sansambe. Na kati ya ba faux pasteur ezana ba pasteur mususu oyo ngana banina ne pa na yo ezana baninga no mususu ba mancioniste bayaka bakangaka batu basinga eh na ebite bazui nyoka bazui ba che bande mokwa je ne sais pas so bosala ngo comment est-ce que nzambe tozo sambela azana nguya te est-ce que nzambe tozo sambela azana puissance est-ce que nzambe tozo sambela azana makokita ko sala ba miracle ka musamokil. Qui vous a dit nani ayebi sayo nani azoko sayo na ebite ozolande la nini succès ozolande la nini ngana lobaka ke saint esprit remplis moi et saint esprit revêtis moi na katia ko revêtir les gloire gloire wana soki oyebi ko gérer yango te ezapasi tala lelo ndenge nini nozo kende tala lelo ndenge nini nozo sukela nazo senga na yo mutozo banda deja na lire yavien na biso deni lesi fait attention fait gaffe mon frère c'est pas ça l'évangile tozo luka réveille solo na kati ya mboka oyo tozo luka réveille ya solo na kati ya mboka soki na na raison ko loba ke réveille kota na nute c'est par rapport à comportement na bino basali ya biso basali nazo milongo la te naza pe na kati. Parce que nazamutu nakobi mapea on a beti peli baku ça pas te fongwami na olobatere nazamu sans toute mais tozoluka to tambola na kobanga nzambe tozoluka to tambola na crainte nzambe na lobaka ke bayebaka mutuka ne lobeli naye tokokende milie moko ka elobeli nayo nde kufunda yo ke oyazaboy hein ba faux je dis que de faux pasteur et de faux prophètes. N'a pas message, n'a pas fausse prophétie. Tozo kende wap, ba kondi mabiso lo lenge nini, lo lenge kani, o le kanaboy, na soni, ou goke sa la service quelque part, mais parmi de faux, il y a de vrais. Parmi de fausses messages, il y a de vrais aussi. Ezaya solo msou sou ezali. Nazo encourager yo mtozo tambolo na kobanga nzambe, vas-y mon frère, que Dieu te bénisse. Apambola yo. Nazana posa ke yomutu obongola na motema tena ba message na yo alukuta en tout cas luka obongola motema luka obongola motema na yo oromona na kata ba faux pasteur wana ba faux prophète baza ebele na barre surtout na po matete surtout place wana na roya na caméra place wana na roya na micro place wana. Bozo pe sa prophétie pourquoi? Intimidation, ozo intimider nani? Ozo intimider Satan, ozo intimider peuple. O ton disi batu, na bluetooth na yo. Ozo ton disi la batu par rapport à quoi? O banda ko pe sa lisakoli. Ozo pe sa lisakoli nini, mais o ebi ke pito pe a prophétisa. Nazala po sa ke to me ke pe ko comprendre loko bande konanga. Bisika bozo landanga. Tome kako zonga to comprendre ke bako simiso to bako simino mingi tuna nzambe senga nzambe revelation ya mosali obozo bozo azo kamba bino mosali wana bo tuna nzambe azanani nzambe la kisa biso etadam na ye batonisi batu nakata ko tonisa ona message ni ozobimisa message ya solo ezate. Ezaka kanza mbaota lisanga voyage nzamba zota lisanga bitumba nzamba zota lisanga bandoki ya famille na bino bazala kana biso tout le temps tokoki mabangote est-ce que message ni ongala kwa lonse na ona ko pesa na peuple de Dieu esuka film ezalaka contribution
nani azala mambongo akoka ko sunga to chato somba batol. Non, c'est pas comme ça. Sengande na mokeli. Na lobaka bien que to senga na mokeli. Mokeli. Soko sengi mokeli. Mokeli ako touché. Moni mutu tangu nzamba zo touché motema na ye. Ako ya veryo na ye etuluku ya kofre foro ya bomba inanda. Je vous dis, nazwe sabina bosolo. Eza pasi. Considération à basali nzambe lelo ezate. Message soke ok na libota moko songolo pakala o koti na libota na suka film abika andoki message musu ezala kateka a prophétie a kindoki mama na bino noko na bino non toza na posa na ngote talisa bana na nzambe ka leve mezoya talisa bana na nzambe keke nini toza na ngo talisa bana na nzambe comportement bongo la motema tika kinduma tika kindoki bima na kati ya bokultisme bima kuna bima biso to lingi ngote tolinga nzambe akopambola yo nzambe azotali sanga voyage azotali sanga libala ezala kabalobi ke cherche premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu et toutes choses balobi bien et toutes choses vous seraient données par-dessus yekoya matabisi yekoya lango tolukana lango te yango tolukana bokonza likolo tolukana nu Jésus-Christ de Nazareth afandi sama royaume na efandi sama na kata bomo ina biso. Teyabatu. Yo mutoza toujours na kati kaka ya kokosa. Ya kopesa baba. Ba masakoli ya mabe. Non mon frère. Changez. Changez comportement na yo. Na loba ki bien ke numéro eza wana. Bo benga biso soki comportement passer na minu eza mabe. Soki bo mona ki rapesa ki fausse prophétie moko bo benga biso. Togo ya. Togo loba. Awo me mabiso nulle part. Ale sikata o tcha biso. Tous en a besoin que tout change. Tout même réveille à Sika. Alors réveille à moi, tout même à mon banane. N'a pas tout besoin de comprendre. N'a pas tout besoin d'évangile à solo. N'a pas tout besoin d'un message à solo. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit. Bah toi, n'est-ce pas que tu as la poste à la bango. Mais toi, la poste à tout à la banque. C'est non. Le quoi, bah viens, la mission de Nile. Tous en a poste à la binoté. Tous en a poste à la yoté. Viens, n'a pas le bibé kanga. Kanga, Bible, Fanda. Ça, la musique. Tu as su te comprendre, Rosalie. Kanga musique na kanga kanga Bible kanga na kwako kangiso na makasi nga na kwako kita na kangiso Bible wana trop c'est trop bokomo sakana batu le lo valeur ya mosali na nzambe zate le lo valeur ba considérer serviteur de Dieu zate ba serviteur de Dieu lokola basilanguya vaut mieux que muta ke nenda kwanganga muta sala boye ki aye pas serviteur de Dieu wapi de serviteur de Dieu solo na katsa mboka we. Bozawapi. Nazo tout na yo zawapi. Répondre nga no. Naza na posa ke to comprendre. Nani aza pemeni na yo. Mokambi na yo. Avant amata. Avant banda service to. Avant banda culte. Ako taka lobaranin. Mama lobarana lobarawana. Luka kange la biso. Enregistre ango tinde la biso. Toza na posa. Ke biso. Biso. Bosunga biso biso peto sunga bino to pesa mama sakoli ya mabet ya lokutate to pesa li sakoli ya solo oezo ya ke emi kisana mutu yo monika ke po batindela ke mo mbongo mo na poto amati mo grade a komi fonction. Non c'est pas ça yango biso tozo zelate yango te nazo beta sete mingi bino batu bozo tambola na babalabala na ba bluetooth ba faux prophète na ba bluetooth okoti na veni ba 5 relais ke air wana batu balala na bango baba na koka ba adoration obandiko bimisa bango porte par porte osangisi bango na suka firme to contacte message no kopesa yaka ya banduki meto eba gendoki azalaka wana yo banga banduki tilelo par rapport akoko bangelaye c'est que yo comprendre nzambe yo yambate papa. C'est qu'on comprend Nzambe ou Yambate. C'est qu'on comprend Nanouté. Alors, ce qu'on comprend, c'est Luka va faire comprendre yo. Batali sa yo puissance ya Jésus-Christ de Nazareth. Il est vrai. Aza vivant. Akoufate Aza. Aza na bomoi. Po a ma tete. Nazo beta sete na po a ma tete. Nanjili na quartier 1. Basi ba signale nga déjà. Na rompouen ga ba nazo mou nangote. Menaro Luka. Bisika wo boza. Bo signale nga. Bozo tcha makelele. Message nini? Tombo yi lisakolite. Me lisakolengo zo pesango na lolenge kani.
Ninezo pousser yo tinda lisakoli wana. Est-ce que ça ainsi dit? Tu es allé kasa au tchena se alolé mon ayo. Tu es allé singa. Tu es allé moi maï moro bo chaki na namunoko. Ou frotte moi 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 zo boaki. Non. S'il vous plaît, tu sengi ke. Bino peuple be. En tout cas, na comprena peuple congolais. Surtout de kinoa. Ata bouzo ba fobo luka boton de la yoana. Surtout bana basi. Bako ton de la yoana. Ya solo papa makambozo lo belangai. Eza vraiment solo. Mne miso soukoutu bali la gana golel. Mama, tika la kosa la beblo ko wana. Koza la kome mama na ba sentimate. Kome mama na ba sentimate. To bo yite. Me ozo te yango. Na biti nini. Est-ce que vous êtes inspiré de Dieu? Tu n'as pas besoin de place ou wana. Et ça, moli mon ensemble, mon tétin Dieu, au téléma. Au mandagoloba. Une fois, on a préparé l'activité de Morezalaki en janvier, les 17, les 18, la bandeau côté en abyss. Maman Moko a appelé sa témoignage. Abi, nalandi papa Oyo, Nangomba SNPP, nalandi papa frère Nabiso, parce que Nakoma ki frère, Naboya ki koloba, autant que ma prophète. Aebi singa lobi azo loba ke na landi ye tangwa silisi kote ya na bis atikala ko singa mbongo te e loko nde touche ngande yango wana. Est-ce que yo muto zo landanga okokoma na badivo wana te? Il faut ka ba soutenir ba somba bakiti. Non, c'est pas comme ça. Nene nengwana te tokoyoka na nengwana te tokoyoka na nengwana te tout soit ngamo na ko monter équipe nanga ba na ko zalazana ba bis obani ko osi su kote ko singa te so singi bakiti sio. Nasa lango na kwa mani nguwana. Nasa l'équipe wana. Bola nga loko la vena bino pete. Ah, la, la, naza. Vraiment de sina yango. So ki bola ndi loko lone, vraiment, e osa langa pasi. Nous sommes des jeunes. Toza ba jeunes, énergie asika. To koti sa, to tomi koti sa te na rana bango. Toza la kaka lo lenga nzambe a benge la biso. Na message wa pesa yo. Yangondo ko tambola nango, yangondo ko simba, yangondo ko zala nango, yangonde za support na yo, yangonde za miracle na yo. Bima na kati ya baba vi wana, na kati ya ba prophecy ya mabe, na kati ya ko sangisa batuli sanga moko ovandisi, opese influence no, yo za specialité. Na lobaka yango bien ko tanga ba verset biblique ko bloquer yango ko memoriser yango na mutu, elingi ko lobate ko za na bonzambe. Yango te, koloba lopoto malamu zo tanga français lokwa mutawuti Belgique. Yango te, elingi koloba ke, yondo zana bonzambe. Yango te, bonzambe zalaka kati na mutu ila kisaka. E, nandenga pe na aloba pe na nenga ki ya pe bo, elingo loba teke nga pe na zangi bonzambe. Te, yos tu nana nzambe. Temwanyaja malamu zalaka nde nzambe a temwanye yo. So ki lo le temwanye yo. Ata yo ye na yo na nengi, na okipe yo te. Paske lola ne mute ponanga, lola ne mute tindanga. Bana matete, yo muto ya gana se apon wana na woya. Na wako tu na bino, na okita miko plas wana. Ele kotika ba mamama kende koteka, kolukata mwa kuanga, mwa lipa moko ya koboko la bana, nanda kubale sabango, yo kangeli nga bango. Mwa mbongo wana mazo kende, zamba watali sanga mama, pesa, pesa mbongo nyo soza nango. So aketeka nini? Ake noko son batonin. Po mwa muke a mongu wana pezo ba papa ka muke nzambazo. Pe ozo insiste. Ke nzambe mutazo tinda. Frère, boni lukutabo yoko papa. Boni. To si tolembi koto ya vie petage. To el suswe pa na bino vraiment. Ya solo. Hein? Via nazo kede na retraite. Na habite retraite basa na nzambe. Nga fona kote na retraite. Fona kote sa ye. Tolo mwana ba betize. Tolo mwana ba buzo ba wana. Message na yo fwe zala ainsi dit ko ou te pa nzambe. E fwe zala pe confirmer pa ya mino komi baleto misato. Tango fandi wano zo pe sa message lobi ke no. Nzambe a benginga ebi singa ke voilà message no zo pe seza ya bouye bouye bouye. De ko ba confirmation a message fwe zala. Nazana posa ke to ko sabah nzambe te. To sale la libu mute. Vanité de vanité eko le kananango. Nde ko moko a ou tsiko so lananga lelo na France. Encourager nga vraiment azam osali na nzambe nda ko pesta nga komono na suka ayebi singa l'homme de Dieu voilà ce gozo sa l'émission voilà bo parce que critique est très important critique yango nande ko sala biso tozala
voilà, faut à la bo, vous à la bon. Oui, c'est bien bon, mais plus émission à biso tozo lobela ngonge beti na Congo, to lobela ngona ba ba plan nyoso, ba couche nyoso, to simba politique, to simba religion, to kokota na ba couche nyoso, to kokota na meka ki un peu kota li saye. Vraiment, Zaki très content. Et n'a pas Zaki pene sengo. Yako ebise merci pour nan dengo sa linga reproche wana. Mais yo moutozo la nango linga reproche te. Bokoma koyo kanana kate kiri wana. O prepare batuna yo. To lani, to ebi bino ebele, boze ebele. Nako tanga misu nan otan koutu bakombo te. Po bozo, bo chauffe da moutuna nga. Nako tanga tukou bakombo la bino. Ziti, wana te, wana te. Naza la posa de vrai. O ngana nako kaya koutanga bakombo. Naza la posa ya ba o ba zolo ba ya. N'a pas ranzambe na bosolo ou na kota na bakombo. C'est un peu ça. Nazana posa ke eloko moko, il faut te comprendre que tosunga ba peuple nzambe. Tosunga bango. Ce qui te sungi e ozala malamu mingi. E ozala esengo mingi vraiment. E ozala vraiment esengo mingi. To continue à deuxième point nabiso o le tonto lo belalelo sur enrôlement. Enrôlement ya ba jeune. Nazo félicité vraiment ba famille o ba tindi bana na bango parce qu'il y a de parents o ba fongo limité ma. Na lo ba ki to simba. To lo bela sur trois plans. Trois sujets to lo belalelo. O deuxième sujet nabiso. Numéro nabiso est affiché na se. To repesa ngona suka po bo benga pe biso to zela ba réaction na bino. Moka ezan étape ezo kenen état ya mabé boyebi situation nini o ezo lekela biso na kati ya mboka. Je crois que tolanda ki discours à chef de l'état o ya lobela ki biso biso nyoso to yokaki asengaki na ba jeune garçon de 16 de 15 à 25 ans, je ne sais pas ce qui peut rouler dans la peu plus wana ke baya ko s'enrôler na kati ya armée. C'est très important. Ba misu baza découragé par rapport à salaire. Ya salaire au bazo mona ba papa le ki ba oncle na ba bazo futa bango. Mais je vous assure, nazo assure bino que salaire wana te. Salaire ya suka wana nga nazo senga. Il faut nga na senga ka toujours. Mwana ya lobaka pe mwana senga ka nde ba pesaka. Nazo senga ke ezala salaire ya suka ya muto ya tangite. Un soda ya suka classe ya suka $300 ou $350. Wana soki boche yango, je vous wana nazolo ba soki boche yango boko mona ndenge batu ba okota na armée. Il faut to sa l'armée moko puissant, armée moko makasi. Pona nga na calcul nga il faut to sala à peu près na ba 1 million de jeunes. Parce que faut to battre la mboka, to battre la mabele ba battre la kayango. Likamwa mabele basali sarango ba jeté. Likamwa mabele basali sarango ba jeté. To batte la mboka. Soki ke ba jeune garçon to ba jeune bana na biso bazoko tana armée ba ke ko s'enrôler au moins to za na 1 million wana. Papa, nazolo ba ni pays moko ya Afrique ko pelisa munoko na bango cha biso. Ni lisapi na bango, na lobi bien ni lisapi. Ba ko chate po ba obanga. Ba obanga. Nazo senga na bino ba jeune. En tout cas, félicitations à Onga Moro na Monagi na Misunanga. Ndeko moko benga kinga, ayebisinga bi papa. Beta c'était nanu na enrôlement awa na Kinshasa vraiment bazo sa rolete. Mais nazo informé ok non. Bazo loba. Bazo sala. Bazo kende pe bayoki. Et ndeko nanga yo muto benga kinga. En tout cas, merci mingi. Ozalai na souci. Obika plus na intérieur. Mais nazo biso ke yo awa na Kinshasa ngamoko na misunanga 4 comment babis na biso ya Transco 4 ngamoko si pas 4 ou 5 na mona kiango plein na ba jeune garçon et ça la ngese ngo nazo ki kutulome ya mbongo nanga na bimisi na pesi bango et na bonde la epo na bango et ça la ngese ngo bazali bazo kende et nazo senga su na ba jeune bino wat botikali. En tout cas tokota na armée. Tokota na armée to protéger mboka o eza mabele na biso ngo to za na mboka musute o biso to okene to okene Brazzaville te to okene Rwanda te to okene Angola te me to za ka na mabele na biso a Congo
tout s'enrôler, tout y a. En tout cas, na osala le mieux vraiment au courant la semaine oyo. Il faut na kitana kan kokolo. Na okitsa caméra kuna. To meke peko solana ba jeune. Il s'agit à couper sa bango morale et à rebondir la peau na bango, to rebondir la peau na bango. Parce que ça nous sala na biso. Et ça fardon zamba pe si miso po na Congo. To le bango te. To zo sala yango awa. Po na lo souka te ke ba futa biso te. Hein. Ba futa biso te. Et ça na bolingo. Nde yango wana to zo sala. Pona bolingo a pays, pona bolingo a mboka, mwaye to kanga munoko na biso ezate. Nazo senga ke ba jen ba ko kota na kati arme. Ko banga te ya ko kota na arme. E sala ke to proteje ba frontiere na biso. To proteje ba frontiere. E ozala vima malamu. Zambe malamu, Zambe malamu, oh, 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 oh. Zambe malamu, oh, oh, oh. Papa nanga malamu, oh, Mungu ni mwema, Baba ni mwema. Nazo senga ke soki bisika yo zo landanga o eza emission na bino vraiment bobenga mais est-ce que na bandundu bozo landa biso na kikwiti na ba Congo na Congo na komana na mujima ikuna na katanga bokota na kati arme na ba na basi bokota mabele ya Congo eza ya biso lobi bino ne batu bozo defendre nde
mabele oyo le loso ki ke to kotite to esimbite to ala tina ba ba bande ko na biso bazo utali banda te soki to zala ki vraiment na souci ndenge chef de l'état beta ki c'était ndenga beta ki c'était oromona ke no to koti ba koti ba koti to koti na kati e koza malamu e koza la vraiment malamu mingi to zala posa ke to sunga mboka ko sunga mboka eza soki yo comprendre oye ko sarole oza malamu. O komi tu na ke salaire ango, salaire soki salaire, wana question selon yo zo pense. Me na zo prometro nga bi ke budget ya FARDC, eza na ba 1 milliard. Me na zo senga ke vraiment ke année prochaine ba lukaba ba tsa budget. Oko mata ba 3-4 milliard, Kongo eza na mbongo, ebele. Ba miyibyo ba zo yiba ba 200 millions, ba 50 millions, ba 10 millions. Ba mbongo wana, bo kotsa ngo na kati armé. To sala armé ya malunga. Nazo pe sambote na chef d'état major mon général merci beaucoup ba pesa kio mukumba ya Congo mukumba wana excusez bo excusez nga mukumba Congo ba pesi yo tango chef de l'état azui drapeau à remettre na maboko na yo elingo lo ba ke mukumba ya Congo ya ba frontière ya ba militaire ezala na maboko na yo eza ozana grande part ya responsabilité ya makasi toza wana tolo bakape to bonde la kape pona yo vraiment en tout cas longonia na musala yo zo sala chef d'état major bisika pe ya général na biso John Tshibangu azali vraiment na pesa mingi mote sika ozali ozo sala musala vraiment ya malamu tang musala malamu ezali il faut to loba batu musu bazolo ba oh soki ye soki non azana nu na yebi famille ya vieux wana na yebi famille ya frère wana c'est pas ça. Nana posa ke armé tango mbongo ezobima boli yango te bo mekampe ko s'organiser nanu IGF armé inspecteur mekampe ko landela nanu mbongo ezokende wapi mbongo ebima kalolenge nini parce que milenga na tango bazo sili sa formation na bango bazana droit salaire mbongo na bango fwe pesama na ebite fo ba luka ba voter loi soki ko zala ba salaire ba jeune garçon na biso bazo bi man armé sika na bité soki ko zala soki ezalaka wana na tuni soki ezalaka yo zala malamu salaire a malunga bazo peso mbongo ke futa ba o bazana fo yo mbongo zo détourner quel genre motema mabe papa est-ce que za congolais to za congolais je ne sais pas mitunano yo moko tango zo devier mbongo wana ozolia mbongo ya bato baza papa motema nini ozana ngo motema nini banoko na biso baza kuna na front batatale ki na biso ba yaya bande ko baza kuna bazo bundela pone kolo yo bazui mbongo ba pesio jo devier mbongo non c'est pas comme ça ezala rande ngo wana te to mekepe na zo senga vraiment na chef de l'état a mekepe ko tchana nou ba garde fou côté mbongo ya armé na biso que tango ba jeune wana bazoya ba sentir que musala pena ko la pandai ba la pa ki likolo ya liboso da la polo biso vraiment eza ya bosolo que mbongo bazo sepela a koti si mbongo azu mbongo tchena poche tu sens que aza l'aise bo bongisa cantine kolia logement donc ko vanda ya soda chef de l'état naza porte parole ya armé te naza congolais naza serviteur de Dieu nazolo ba makambu ya Congo parce que za mboka nanga nazolo ba makambu ya Congo parce que ba papa ba yaya bande konanga bazana kati armé nazolo ba makambu ya Congo parce que mboka Congo zo kende mabe soki ndaku na biso ba koti na koganga na koloba mekepe ko tchana nu ba inspecteur na nu malamu ba mekepe ko kontrole ba kontrola ka mbongo ya ba FARDC na biso batu bazo bundela biso nde bango il faut bango nde bazala na ba salaire ya malunga faut bazala pe na droit ya ko kende pe na banque bazwa pe crédit bango zwa crédit ya 10 000 francs vraiment mutazo bundela mboka hein ba député na boka ta bango na ba mbongo ndamu na sina lomba ka yango ukati osangisi bo pesi bango batune fo baza na salaire malunga nde bango wana nazana posa ke vraiment budget na bango budget bien ya FARDC
bobongi sayango. Mbongo ya batuna ba, mbongo na bango bofuta bango malamu. Yo mutu oza charge ya ko transferer ya ko sala manevre ya ko mema mbongo na banke tu tobo yu lobi to kake kontumo wana za soda azo bundea bitumba pona mboka ayo kake yo le mbongo na ye a etali yo nga kuna na zate ya nga la olo balanga bandeko nga boza na front mbongo na bino ba obo ngisa yango papa ekolo kondi mokonza mboka sa loba ki deja makambutu eza pepele kitokos. Yo zotu na mosa na nzambalo baki toko stende ni. Nazamu tuti. Fona loba. Ya, eza na lingala na lobi angona lopo. Tote eza na lingala na lobi. Boke nangate bo memela ngate na bafaswana bo limbo memela wana na mondo wana tete. Tete. Wana te. Bobo ngisa basaleri ya basoda na bisho. Kolia na bango. Kofanda na bango. Soki. Omoni strategi na pesa. Soko lesika soda bien. Ofutiye bien. Mwasi na azola na lesika bien. Kolia na ye. Kelasi, esili. Ako bunda po soda za muta moral. To ape bana ba soda te. Aza muta moral. To zana ba noko. Ya ba soda pet. To zape na ba bon frère. Ya ba general. Pe bazali. To yebi. Vraiment kote wana. To mekempe ko. Hein, ko bongi sa place wana mwa muke. To bongi sa lelo mwa muke. Lelo je crois que. Naza. Hein. Moi, molo, molo, maleme, maleme, me, na o touchete. Le lo so moni pa titid ya show eza penate me, maleme, maleme. Le to zan na posa to solo la. Bino bo benga, bo loba. Posa na bino eza nini po mokonzambo kwa alanda, paske alanda rache noy. Posa na bino eza nini, par rapport ya comportement, bo loba, bo bombate. Numero eza wana. Lo zan na posa ke salaire ya ba fardese na biso. Bo bongi sayango. Le lenge loko la chef de l'État a saloba qui déjà vraiment est à malamoumine. Et vous allez vraiment malamoumine. Tolingi to chite, mouke mouke tozo kende juste pour nous souk se mission nabiso. Je crois que Boyoka ki chef de l'État outi Angola. Na ebite se sa zongi. Pour nous bakoura ngope yangoyo. Hein? Tokoma Olandaga na banet et tout. Kagame y paraît-il kaya kite. Il paraît-il qu'il a quitté. Bon, a habité, a il a quitté pourquoi? Pour nanin. Est-ce qu'a belli toi bellité? Pour il a yeba. Ah bah même bien la Suisse, toi même la Suisse. Nan la lobaga yango que 2023 s'il est là été. Tozo préparer journée à déclaration pour Namboka. Tozo préparer émission moko spéciale pour spéciale déclaration pour na pays, pour na chef de l'État et pour na ba Soudan na biso bisika baza. Photo bon de la pona mokonza mboka, photo bon de la pona na bafardese na biso bisika bazali, photo bon de la pona mboko ya biso za mabele na biso. Nana peyi mousou tenga na kokende. Apara wana na isika mousou a okende te. Na ebite, paraît-il ka yagite Kagame ango wana. Bon na ebite, a elagite pourquoi? Na ebite a elagite pona nini? Bon soki a elagite a boyaki kouya, bon na ebite motif nini, a boyaki kouya, bon na ebite wana e zakaye. Mais, makila ba congolais zo tungisa effort bisika za wana ola la pungite je nazo bisa bino solo makila ya ba congolais zo tungisa Kagame makasi Kagame ola la pungite ala la pungite nenga za wana komi na suka a komi na suka don azola la pungite na na posa bobenga bolobela Kagame bola kelaye boloba hein boloba c'est important plus de 15 millions 15 millions, balobi, 15 millions d'habitants congolais, oyo, babumi na katamboka we. Mabele lembi. Et lembi, mabele leli trop, neli makila trop. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Balobi, mboule betaka, pe katanaka. Tongo moko boye, moi pe ko bima. Et moi yango ezo bime la Congo. Toza la bolingo. Na katsa bolingo e uzala malamu. Na katsa bolingo tukulunga. Na katsa bolingo nyoso eko simba. Me pona Kagame to sengele bolingo te. Wala makamu wa mabele. Ma wananzambe je ne sais pas. Soki yo mtu osengele ma wananzambe ngala osengele ma wananzambe te. Nga osengele ma wananzambe te. Pona makamu wa mabele ba sengele mtu mawate. Abomisi. Sanguinaire.
Na yo mutozo la nango za traître za nakati samboko yo. Makila nezo la nda yo. Eko tungisa yo. Ola la pongite. Bana na yo bako futa. Bana na yo bako futa. Do generation na yo bebisi yango. Likambute lo bako bota me nanzo tabo mwa site. Mesoko bota me nanzo tabo mwa site. Mama na yo amemaki yo 9 mois. Na libumu. Nazo luka ba mama ba ya golela. Ba ya goloba. Na nazo luka ba mama. Soko bimaika, soko bimaika na nzete probleme zate, me soko bimaika na libu mabu mama. Ah, papa, egolia yo, egolia yo. En tout cas, merci mingi na ba, yenyon so bazo contribuye, na rozangi sa gope sa merci te. Na batunyon so bazo contribuye, comme na mbongo, comme na conseil, comme na déplacement na biso. En tout cas, merci jamais na kobo sanabino. Nazo pesa mingi vraiment mbote mingi na l'homme de Dieu héritier mapakasa le donateur hein je crois que d'ici là bogomo na ye azawa na pona ko kosunga bana ba machombe hein bano ba kufela batata baza donc bana bitike azo sunga pe ba malade je crois que prochaine émission na biso toko talisa bino belema oyo ya ya donateur ya musali na nzambe moko irite mapaka sazo azo sala vraiment nazo féliciter yo mingi nzamba pambola yo eza na do ya mutu moko teke yo zo zwa temena mwa salaire na yo ya pasi ndo zo sangisa o sala yango tika te nzambe tozo sambela akanisa yo vraiment mingi na musala na yo loboko epesaka na lobaka yango bien loboko ane kaukaka te nzambe to sambela atiko kausa o te mon frère continue. Vas-y, nzambe wana komona yo. Nazo pesa mingi, mbote mingi, vraiment que nzambe a pambola ye, Mike Mikado. Vraiment, c'est grâce à toi, Kobi Misaka, lomeya na yo. Oye, le loto bima na media, batuba mona biso, nazalaka très reconnaissant. Nzambe a pambola yo, mingi, abate la musala na yo, ni fami na yo, ni bandeko ya musala, basimba musala na yo. Mokote, tanko zo bimisa, pote tole kanakat nesika, nzamba nako protege yo. Abate la pe mwasi na yo, vraiment pe sa ima kasi. Abate la bana, mwana bebe, bebe na biso yasika, nzambe wana amona ye, ngana benga ke lider, nzambe apambula vraiment mwasi na yo mase. Apambula mama mula, apambula vraiment bandeko nyoso bazo landa biso sans oublier groupe intercession obiso tokambaka source de grâce lizibayangolu ba mama Vivi mama Chantal ba mama nanga bazana libanda ya mboka mama Julie na Londres mama comment la joie na Suisse mon frère Jerry Mokoto aux États-Unis Gaïta na Canada vraiment boza tellement ebele sans oublier merci na ba réalisateur ba o bazo sala ke poto monana liboso na bino hein bato babata ma batanga ba komona bango pa pambate muya na dan hein vraiment merci ngambedo hein ba frère nanga baza tellement ebele merci na maître Billy yende grâce ya ye matériel oeza na zala ka renard te pona flatter corbo merci nanga ya mula merci na mama nanga na libota nanga merci na mon frère nanga Olivier Walawala son excellence merci. Merci na mon général. Hein, Mboyama. Bof. Vous en avez un moi si batela de Ronanga, moi si malam, hein. Je crois que na Royan Andaku. Na Zalaï na mariage na yote, compte tenu ya ba programme na Zalaï nango. Merci na balanunion so ya FM TV. Merci na balanunion so ya Ngonga ebeti na émission na bino. Oze émission na bino, merci mingi. Je crois que tu kokoutana na prochaine émission na bino. Bye bye.